Capage TV. Capage TV. Mai tobwakaka na toilette ezalaka mpo na biso basumbi ya liboso te mingimingi yaka mpo na kobatela kilo na biso na mosumbi ya mibale akoyeba soki ozalaki na diarrhée abaka viana otambola te kitoko mais diarrhée makila bo diarrhée dysenterie mibiele omona ozotambola moto akangi akomisa biso conseil ta mama kapash caleçon mokolo ya pembe ezanga elembo ya ngenza te ah. tuna basokolaka yango Non, tout d'abord. Ah, attends, il y a Macron. Sur le yango bien quelque part. oza contre live ya mike alambayo asalaki fala asala te ata osala na nzambe asala live moko te bamosusu fo na mwa presse te so osala mwa mbeba fo ozonga ah. nanu luki elonga nzambe hmm. loko moko bongo bongo kotala mamla bapresse te mama nzambe ya mystique totelemela yango te bango bango mosusu biono eh, ne touchez pas mes oins ok eh. biso tokoma ba oins kaka ntango recevoir seigneur jésus christ comme seigneur et sauveur du po komi oin hmm. ebele baza mpe ba oins yango mafuta bapakolaka soki mafuta esila tozomona mona bango hmm, tozokengela bango talaka pasteur moko apesa so bamusicien programme na mobimba neti ka seke moto apesi yo ya deni bateya biso bateya na livre na livre na cours ya religion tozwa qualité ya faux prophète na faux pasteur il parle beaucoup de moi les moi balingaka fere mingi ah. balingaka fali mingi basalaka lolendo ya miziki na biso devant télé faux diplomatie ejouaka rôle ebele mm. ngai asepelaki fere aloba ata euh, mama basi na biso botunaka mpe na biso mingi na télévision te surtout mm. basi na bana kala namoni nde vie zakari auti mboka aye wana mpo ya baza kino anga j'ai eu la chance ya komona ye ndenge na quartier na nga nga mpe natif ya kitambo wenge bisi mololo na 83 ye azalaki na likasi na cangede hmm. na we wana bapesi ba news non ba recherche ye aye kini koya moto ayene kini honorable serge kayembe na honorable colette chomba hmm. Nalingi obula mbongo ekota mwasi amonaki mobala solo ye na yango na moto moto nini cascol kama mikolo namoni voiture manœuvre nandimi nanga na mosala mpo namoni condition mikolo osa moto mawa trop epuis ekozobaka te tozolakisa bino makambo ya solo bino bakongole bolingaka makambo mabe mabe mongolelaka misi na nsima nayebisi yo na badroit pine nayebisi yo maseki te soki osombi yango eleki ba voiture ezobulaka na badetail ye mpenza base suka na moto adansi mutu tutalaka nozala ntango epesana epuis na bambuteyage ya kisasa nazozongela ozongela mutuka mpasi kokoma mosala retard tala toye oyo mpenza base epuis na kati ya république démocratique du congo aza unique aza presque na baprovince nyonso epuis soki namoni mutu na kati na kisasa te nakomata moto te ekomisa nga te okufa na nzela focus gold namona na nga moto eflate nga kobanda lelo natiki makambo eh, nakomi na nga na moto epuis moto nini kasi gold bakongolais bakosa bino te epuis ndenge omoni yango eh. eza na moteur moko sa chaine taner oyo topusaka moto oyokanga nazoka averti bino nga na bango makambo eza ya solo tala naoloba na bino sans vous flatter soki oza vrai congolais nayebi bino kasi gold ye eza nayo ya 3 pine na ya 2 pine en plus bakotikela bino na kati ya capital baboni ko na garantie lisusu ah kasi gold umela eza na croisement kibi boka bokasa na barumbu numéro combien 53 facile na prix ya bien esimbi na yo en tout cas tour oyo akei Capage Télévision, bienvenue chez nous. Merci d'avoir balandara biso partout. Nayebi ke boza ebele bolandara biso botuna nga loposo ekongenga. Na oparola nini Rit Beauté. Merci na Rit Beauté partenaire na nga officiel. Oyo azosala ke na maintenir mwindu na nga ya kitoko. Soko pe olingi okoma lokola Michael Jackson. Serum Ndundu eza wana pona Rit Beauté aza wana pona bino en tout cas. Ba produits na ye ekendaka partout. Je t'aime Rit, publicité yango oyo. Donc bokenda page ya Rit Beauté, bo retrouver et ça là vraiment très très bien. Euh, Casse Gold, ba moto ya sûr, Pasteur John ayele bino sport eza wana ezoleka et puis merci na ba partenaire azali. Azonga. Ah. Azonga. Wa mutu na nga. Eh. Pasteur Azonga base. Invité na biso ye Blanchard Mosaka bomesana na Blana, alobaki ndoyi ya ya mwana na ye Blanchard na biblana boni bakoma batata boye kopesa mwa moke komba blanchard oh oh yo oza contre succès ya papa to nde ota mwasi ya ndenge na bikombo ba blanchard eza quand même ya mikolo ya bakulutu oh ouais, donc napesi mbote paza. Nasepeli komona okala bokima biso te. Naza naza nga lingaka soki obengi nga na ye oyo eza lokola berceau na nga. Donc ata nakóma na mbetu, nayebaka nauta na berceau, donc yoka nde okitsanga motema. Natalaka tala koso, natali ngo alai, nasekanga biso, nabengi ya toswana. Makasi. Ya kaka ngai yo na ye. Natia na nsima ya musée, musée na ngai yango. Okanisi nini na bafoto nyonso? Namoni moko nde ezangi. Oyo wapi ezangi? Photo moko. Baprésident kaka yo ningi totia. Photo moko, baprésident, mais photo moko ezangi. Congolais négligeaka photo wana. Nga mpa na nga nga te, Lumumba kutu mpena te. Papa Tshisekedi. Te, papa Kamitatu. Azalaka historique makasi na pays na biso, tonégligeaka ye. Photo bakisi awa. Toméritaka na tobakisa awa. Fo bakendaki Pwanza, balongoli ekeko ya papa Kasavubu, balongoli monument ya papa Kasavubu, batia ye. Ah mais ouais, eza histoire, on ne ment pas avec l'histoire, on ne triche pas avec l'histoire. Mpo toluka date ya le 30 juin ya indépendance, tofetaka, fetaka, fetaka, fetaka. Batiaki bato tubo na table ronde, yaka na date na yo et puis expliquer biso pourquoi date na yo. Bapapa Kalongi, bapapa Boboliko, bango bameka badate, baexpliquer, ezosimba te. Ye nde moto aloba il faut tozwa date ya le 30 juin comme badate na biso indépendance. Batuni le pourquoi, parce que na table na conférence de Berlin na 1885, bacolonisaka pays le 1er juillet. Or date elandaka le 1er juillet yaka le 30 juin. Ti lelo moto akipaka te papa na Kipwanza oyo batya Kongo, mpo Kipwanza elobi, Kipwanza eza na Kikongo, na français indépendance. Donc ndenge bakekoka Kipwanza mpo indépendance eza, fo batya moto apesa date nango. Tonégligeaka nkombo nde tokipaka te. Na Kinshasa tolandelaka. Taka Ndai azanga monument. Ndai de 74 ti lelo, moto abataka record naza te. Eto ameki te, atiki bale na 7. Drogue bameki te, atiki na 6. Moto atya 9, ye moko Ndai. Ata na terrain bondo apiki ya poto mike, batya monument ne te. Mais nayoki kolela na nga mpo nga mpena Congo, président na biso ya mboka nalingaki mingi, papa Fatshi Béton, akoka kolela na nga. Nga nasenga na télévision etikala bongo, système ya morgue, cimetière. Oh, yo nde yaka nango. Nasenga ngo. Ba oyo ino bato basale. Parce que ça ekoma ba 6 000, ba 8 000 euros ozobala loko moto akoke poto. Nga nasengaka bongo, ekoma lokola wesaka itex, oyo wesaka itex oyo direct bi oci opusani bo oyebi yango te. Fami bawesa kala oci cimetière, morgue, cimetière, mpo bawesa so umeli kofuta na lopango wana, okoyeba komema velo mpo soki otia yango fo kimaka. Nga nasenga yango nini mpe nasengi, nasengaki Ndai Motombula mpo bazofete, bafetaka ye na bapays mosusu, mais biso mo bakoloni tonégligeake. Okuta bamonument Messi ya baCristiano, mais Ndai oyo aza lokola Messi na Cristiano so Afrique, totiaka yango te. Ndaki baosalele mpena monument, baotiaka na stade de Martyr. Yango nabangaka koloba ebele na TV mpo maloba na nga balandelaka yango, balingaka yango. Donc nasengaka, nasengaka so nasengi mpo nakuta vie Ndai aopupula moto. Elekela. Napai kota paye limabre, mama moko ateka manioko nate. Soki mama manioko ndeko na ye to manioko yango ya ye, tozokowumela po ebela. Naloba joueur abongo akupula moto, nakopeka be na mwana mo Sylvie na Afrique du Sud, ngabino na kati ya Prince, na magasin Kitambo, voiture eta okati ya Prince mpo kezwa taxi. Bisinga moni Messi, Cristiano, lelo okati ya Messi na Cristiano na bino Prince. Ngabi pourquoi tozokunda bibembe ebele lelo mpo tolela yango lobi? Oyebi, tokunda bibembe ebele lelo mpo tolela yango lobi. Elobi nini? Elobi nini? Mi mpe aza bongo. Soki oza motu moko banégligeaka lelo mpo baregretter olobi, na proverbe tolobaka eza ebembe baokunda lelo mpo balela yango lobi. Nde tonéglige c'est school. Na moto asalaka mo eloko na ye, mais Ndai mpenza améritaki azala na monument ata na stade de Martyr, mpo aza prêtre na ndenge ya moke te. Nga nabeta bale, nayebi. Nga azwa koma mosaka na miziki te. Na bale. Nazwa koma mosaka moko, natiaka vite abi. Ah, mais ouais. Osala mpe bamétier ebele. Na mais Jésus passe aka menuisier, bana koteya te. Eloko osala te. Nasala stylogiste, namatisi des équipes na stade, namatisi Intercontinental, namatisi Zitambo. Namoki nasala stylogisme nanga moko, philosophie nanga moko to nakanisi mambo ya Jésus. Nabi Nzambe kolo mokili asali 6 jours mpona kosala pays, mboka na ye. Donc oyo Nzambe abi 1000 ans pas ne vaut un jour, donc ça veut dire Nzambe asali 6000 ans. Donc na compagnie na biso Congo na monde to 65 ozwi retraite, n'est-ce pas? Donc Nzambe asali, n'est-ce pas? Jésus asali 33 ans, 33 ans na vie, mais 30 ans ya menuiserie na tata ne. Donc kamata sete na marteau. Donc deuxième, Nzambe asali, n'est-ce pas? Oui. Troisième, apôtre, apôtre Paul artisan, apôtre Jacques docteur, Pierre pêcheur, apêchaka kutu mutakala. Pierre anao pêche kutu mutakala. Nani ngwanda pam. Mutakala pombo. Ntango abwakaki plan na mbisi ezoya te, prêtre mwa biso ebwakaki koto, abwaki mbisi eyemba, Constantin aza ni akiluka bilamba, donc ayaki mutakala. Tokendela yango bongo, mpo naluka bilamba d'après la Bible. Donc Pierre ayaki pêcheur. Simon Kimbangu, Nzambe na biso akuba bato mwindu, tolobaka bongo te. Asala na PLZ, compagnie ya mafuta. Ah. Mais soki otuna bapasteur na biso ebele ya lelo, namoni mpo oyamba pasteur ya Basala Bugara, te. pasteur na biso ya Bugara, Ba oyamba. basala te. So otuni moko asala ata na Chanik, baza te. Na esiti masoko mpasi ya Bumbu, ata eza bana ata na maternel, baza te. Bango bazaka Parce que nsima mabonza na toza yo. na bawin na bavolonté, bavolonté. Ayeki de verset, nakomi pasteur, baza omota église eki na bacommunauté catholique, missioni. Wana ezali bien. Serment bapasteur baya basapatu mona semaine eza bien te, fo azofanda. Surtout ba pasteur mpe ezalaka te. Seri na missioni bayi bata taza mampani ta malonga Ntwani ta Pierre Mbonga, talango na lelo ntango ekomi ministère, ministère ya nani, ekomi na neti baorchestre. Ouais. Oui, ezala deya baorchestre. Donc soki omoni pasteur na faute, yo nde kokima yo ti fotike neti pasta moko te na biso akangi camarade nanga mwasi na molimo ya mami wata, asi faya na bureau ne, mais po akanga mami wata bia fo fi akota na douche asokola ngai fo tuni kaka mami yo nde tati wata to yo yayi wata. Oh. Et puis mami wata azaka na mabele na sexe, akosimbe kaka bakoti ti babima. Donc tokende kutu te, yayi kaka banzambe basali bino mpe fo bosala ata na mwa chanik nde na poto tous les pasteurs basalaka. Donc oza contre live Mike Lambayo asalaki, fala asala te ata Asali osala na Nzambe. Asala live moko. Te, bamosusu fo na mwa presse te, so osala mwa mbeba, fo ozonga nanu oluki elonga Nzambe, biloko moko bongo bongo, hein. Bon, kotala mamu na bapresse te, mama Nzambe ya mystique. Nga tute bangaka, nasepela na bato batutaka tolo te ke non yo paye neti frère moko alobaka na musicien moko nga mpa na nga nzembo ya JB kobeta te ni ya Nyoka Longo. Eswa yo. Mokolo nakutana na pasteur wana, atuni nga bi nzembo ya Nyoka Longo na JB mpana oyo obeta te, mais Bible oza nango wana, tanga de Genèse Apocalypse, tanga, tanga de Genèse, hein, de Genèse Apocalypse, hein? Tala yango, omona nkombo ni ya pasteur ya nkombo na yo ni nkombo banani Satan batya nkombo ni na bakombo naki yanke diable, Satan, démon, ndoki, voleur, cette bête, nkombo ya pasteur mo monde yaka te, mais Satan batya nkombo ni de Genèse Apocalypse. Otya yango na liboko liboko, osukola yango, olala yango na pale, mais nzembo ya JB obokoyoka Jésus avai abaki: j'ai vu aucun juste, olia suka abi pas même un seul. Aya mpona babrebis égaré, boyo babrebis égaré olingi bango te, soki olingi banani? Bajibe baa babrebis égaré. Te, babiso Opesika exemple, bango bakanisaka neti bongo. Ah, ok. Mais eza bongo te. Jésus apelaka baapôtre lola nake ebongisa place na kozwa bino. Oboya. So na so nalamba loso, soki ebeli na kobengo, so nazobengo te, seke loso ezobela te, seke makala eza mai be cour ezokatana katana, n'est-ce pas? Mayebisa moyibi azoteya te, makolo ezopepuka na croix. Aujourd'hui même, aujourd'hui même, tu seras avec mon paradis. Serré comme ata bakangaki miso, n'est-ce pas? Si, Comment si. moto ye moko Nzambe alaki baporte mamemi moyibi. C'est ça. Mais yo ozoboya biso na continue, bato babebisa mokili nyonso, moto moto apaya paye moko abebisa mokili aza te d'après la Bible. Adam nyonso wana Nzambe, n'est-ce pas? Eva nyonso wana Nzambe, Salomon moto kuyi bapesa intelligence na sagesse, n'est-ce pas? Yango. 700 basi, 300, 700 basi, 300 concubines, yango kaka 1000 basi abosa basala neti bakosa biso 700 basi, 300 baka basi ne 1000 boye te. Ebingo batie na Bible te, nani Samson batia te, moto ya makasi Samson. Batia. Nzambe adote ye na force, asopa te. Roi David, l'homme selon mon cœur. Bango Nzambe nyonso alobaka mpa motu basopa. moko, l'homme selon mon cœur, mpo roi atikaki royauté naluka 7 ans totobolaka lisumu, akengelaka mfela mwasi. Donc ngeyesa bato babebisa mokili mingi, bapaye baza te. Alors songo bamambo ono 2000 bapaye fo na mwa frein. Ayaka na mwa frein mpo tomoni tout, tomoni tout. L'homme donne ce qu'il a. Nga so oza na mpo apasi na so ebela Congo awa, comment le toza na Congo, pasteur epai basala BCDC na franc congolais, toliaka franc congolais, mais pasteur oyo bana mondimi namoni Nzambe apisingaka bla 400 $ moza na poche. Bon, États-Unis osengani pasteur ma oteya na Congo, aoteya na français, interprète na anglais. Mpona na yo Moïse Mbiye. Te, nayebi te. Ngai, yo, nayebi. Soki ozotuna mpona na yo, toza na pays nini? Oteya na français, interprète na anglais, sikoyo ozoteya na kati ya Congo, ata yo moko ntingo ozolia franc Pasteur congolais, balingaka olia Congo. Franc congolais na Belgique. Biso tolingana na biso bongo, esalaka mwa elengi moko. Ah. Église. Ah, bon. Totelemela yango te, bango bango soki ono ne touchez pas mes oints. Ok, biso tokóma baoints kaka ntango recevoir Seigneur Jésus Christ comme Comme Seigneur Seigneur et et Sauveur. Sauveur du po komi oint. Ebele baza mpe baoints yango, me mafuta bapakola soki mafuta esila, tozomonamona bango. Tozokengela bango. Nga naza na baprogramme mosusu, orchestre mosusu na rate nanga, natalaka pasteur moko apesa so bamusicien programme na mobimba neti ka seke moto apesi yo. Ya Denis. Bateya biso bateya na livre, na livre ya religion, na cours ya religion tozwa qualité ya faux prophète na faux pasteur. Il parle beaucoup de moi, les moi bala kitira les moi. Nga nde balakisaki nga, nga nde bayebisaki nga, nga nde namonaki nani, nga nde nani, nga nde nani. Ocomprendre, tozomona yango lelo. C'est ça. Tozomona yango lelo. Lelo nani nga basusu mwasi sobenga mwasi aza na pasteur kake. Otelemi kote nini? Yango nayelaki mpena te, mais yoka, toya bacongolais, eza kaka kote ya po tozomikebisa. Tomo ya bele oyo eza baka ti lelo, bapasteur baza na eloko ya Nzambe mpenza, bayeba yebani mpena ti. Oyo tomona, tomoni bacélébrité na biso wana ebele, Nzambe abosana bango, bango courage. Mokolo suka, ata Nzambe atiaka na camion, toki zwaka bapasteur ya so, tokende lola ebele, tokodouble bango. Ngai nabi te, pese 500 francs, ala na so na lola. Soki akokota na tikile mpe komo na lola, ekota te mpo asali baventure ebele. En tout cas, merci. Nasepeli komona yo et merci mpona kolamusa biso, olamusi biso. Tomoni sortie médiatique ya Ferre Gola. Yolanda mpe musique, omoni yango ndenge nini? Nayebi na na Ketchup te, na obiemba na nga na Fally Ipupa, mais il faut supporter voix na nga. Omona yango ndenge? Teta batindelaki ngango. Nalingaka Ferre mingi, balingaka Fally mingi, basalaka lolendo na musique na biso. Devant télé, faut diplomatie ejouaka rôle ebele. Ngai asepelaki Ferre aloba ta mama basi na biso botunaka mpena biso mingi na télévision te, surtout basi na bana. Mama lambela, papa semulu lambela bana ngai, beyebisa bana classe nanu, yebisa bana bakipaka mpena musique na biso te, bakipa mpe mama biso bapapa te. Enge ezala kitoko, faut la diplomatie. Pai wana, ndeko na ngai asalaki biso kitoko, mais pai wana kaka nde moto namonaki mpo basi ya baleader na biso baza bacélébrité, bango tu bayebani yebani. Donc ata kutu oyebi motu te, mais na TV faut elete motu apesi mbote na nzela, otuni yo nani. Ezala te. Na batelefone amoko koso okoseki telefone, moto abengi yo ba excuse, s'il vous plaît, kombono nani? Donc moni nayebi ke eta mosusu ya mwa ereka ya mokie basalaki émission ni canon ka wana. Bo totelemela yango mpe trop te, mpo congolais azalaka bongo. Congolais akotuni 1 plus 1 c'est égal 2, 2 plus 2 c'est égal 4, 3 plus 3 égale 6. Soki c'est 4, atuni 4 plus 4 c'est égal 5, abi azoba abosani 1 plus 1 c'est égal 2, 3, 2 plus 2 c'est égal 4, abosani tout ope akangi kaka. Congolais akangaka à côté ya ya fait. Donc émission wana natali yango tout du début à la fin, c'était bon, sauf kaka place wana nde ezalaki bien te, mais totenir rigueur te. Aza ndeko na biso, nalingaki mingi, nga mpe nalingaka bango mingi, nalingaka bango mingi, basalaka nga lolendo kua mpo na no rêve teke. Après papa chéri na Werrason, ndenge bakangaki mokili oyo, eya mpe so na bato moko bakoningisa. Moni bamesi na baquestion na bazwi baleki na bango te, bamba mpe bazosambrie kaka, babenzema bazosambrie kaka, mais Cristiano Messi mpena na bamoni baleki na bango te. Siko Ferre, Fally mpena na santaki non, après papa chéri, Werrason, bango. Donc esalaka nga lolendo mingi, esalaka nga lolendo mingi. Donc nalingaka te na Congo faut tobatelaka baleader na biso, baza trop ti na Braza baregretaka. So ozofinga baleader na biso, tozodini baleader na biso na Braza, Wera na bango, JB na bango, Ferre na bango, Fally na bango, Héritier na bango, Fabregas na bango. So osangisi bavele na biso tu ya bango, komona Rogaroga guitariste, basali kute fort akoma koyemba, mais soki biso bapesa biso bango ebele. Na ya kikoso baza ebele. Na bakikoso ozokanisa azomasturbe, nzoka azoyemba. Bazali banda kotaki mai ezosopana te, azoyemba kaka, baza. Donc Nzambe apesi biso grâce wana, l'unique pays oyo ndundu ebotaka na tole. Na poto faut baluka ndenge bachimiste baya, mais biso ndundu ebotaka na tole. Donc to sauvegarder baleader na biso wana, tobatela bango. En tout cas, bonne chance na album na Ferre, et puis bonne chance na baleader yango nyonso tu batikali kwa. Lokwa toza na opeka mbiaka ya Wenge, okoloba nini kasi mpo toloba tobatela bango? Guerre, baconflit entre Fabregas, Robinho, Deplick, bapeti na okoloba nini? Te, nazomona yango, na chance lisusu. Nazomona yango bomwana. Et puis mingi soki kaka makambo kaka badanseuse, bachanteuse. Nga badanseuse, je l'aime beaucoup, eya boulot na bango, bapetite sœur na biso, mais mingi baza babombe ya retardement, badanseuse, bachanteuse. Baza baressort. Omoni ressort soko fini, ntango otika ete ekokendaka mosika par rapport à place ozalaki. Soki obeti motu no ado wiwi, motu na biso betaka ado wiwi, landa badanseuse ya latino nde batumbaka baleader. Après kolongwa na bango, babosanaki baleader baza na bana basi, bayokaka lingala, baza na bafamille oyo bapena na bima na ye, ngai na bima na ye ta, tonda kovanda, tonda kobima biso tu. Mais Ozobomela bato bazoya nsima boulot. Ouais, ozobomela bato bazoya nsima boulot. Naza frère na nga, pasteur ya Bogara, oyawa après ngai, makambo so kosamba, ye asala yango te. Bato basala yango, baye avant ye, mais alataka, olata poso wana oyo kazana ebongo te. Toqualifie kaka bango te nde babamiyaka moko afingisa, bayaka tu oyo bayaka mayele, baza ebele. Mais lokola ye alataki kombo, moto azosamba ye, baza na kombo, soki ovandi akobandaka makambo yango. Donc mai yango na bala proverbe, mai tobwakaka na toilette ezalaka mpo na biso basumbi ya liboso te, mingimingi yaka mpona kobatela kilo na biso na mosumbi ya mibale. Akoyeba soki ozalaki na diarrhée, abaka viana otambola te kitoko, mais diarrhée makila bo diarrhée dysenterie mibiele. Omona ozotambola, moto akangi akomi biso conseil ta mama Kapache, omoni makasa mapela tout ntango sangisa na bambuma, kobwaka bambuma te. Ozokamwa likambo nini? Abi te, jour wana obimaki mpa bayali wanza na koti mamu, namonaki nameki mai eke te, saki nini eza teti na Régie des eaux. Donc faut sala effort, Kapache. Ozolata kitoko mais nzoto eza malamu te. Sala effort. Tala, soki omoni yango okokaka bokoko te, e bamaser mpe eyali biscuit moko boye, ozokama, ozopesa baconseil mpo osalaki ya toilette mabe. Donc saleté na yo otikaki ekomi oboma nde badanseuse oyo bafingaka baleader, bachanteuse oyo bazocompliquer baleader, la plupart bazobomela oyo bazoya nsima boulot. Et puis nga nasala analyse moko, statistique moko na motu na nga: la plupart baleader ebele basila likolo ya bachanteuse na badanseuse. Oyo tokangama na chanteuse na danseuse, obosani boulot ayelaka ngokomisa ya yo osila honoré. Mpo mwasi aza capable, omoni babana na biso basalaka centre cercle vicieux moko, batie mwasi na kati, babi pembeni akoyinso na bacamarade, pembeni akoyinso na famille na yo, pembeni awa okomona okopesa échec ya vie na yo. Sikoyo réussite na vie ezaka na likolo, mais mpo sala effort omona yango. Nde makambo. Yango mwasi, papa na nga baki mwasi aka na saki ya bizaleli na ndako. Soki otie na ndako, obimi na libanda, ozwi saki ya bizaleli, oboto na poubelle. Soki oboyi, anozwa moko moko, azokotisa, otindaka, boyaka, atikelaka bana, balambelaka yo, arepasaka bilamba nyonso yimona okoma. Ah, mais obiki Brigitte, ochange, ozalaki boye te. Mpo basi baleti bajoueur na entraînement, batiaka ba 8000 bi na match, akomi futere na entraînement. Ata likosi bayemweni, ata likosi balikosi makota, opesa biso, ozomona bacamarade te, ozomona bana te. Dai nalali nanga na baprière na mangengenge. Mokolo omoni oza na mbongo, alali motakala nde baboyi te. Jour ya mbongo ati coupe, abakisi pantalon, on dirait parachutiste. Oseme naza na baprière na ngai, libalo navandela kaka bana, akomisa biso bacamarade awa, olekisi, ozomona ngai nani napema te. Mokolo apiaka ko mokolo kozala mbongo, mona boza na bino na ndako monene te, biloko te, eza na mofinuku. Mokolo kozanga mbongo, mokolo mbongo na pilipili ye na sani na mokolo mbongo te, mona pilipili baye nango na lutu lokwa mikate, batya na mwamba, batya na mikate, libalo navandela bana. Tozomona bapetite sœur na biso wana mingi bazo, parce que moto acomplika mokili na vie mwasi ti Nzambe atikaka mibeko pada alia mbuma par amour. Satan santaki fona sola na mwasi po adanga asolongi te, mpo Nzambe asololaki na Nzambe. Satan adala mbuma mpona mwasi. Bana basambisa roi Salomo, basi o 1000 femmes de lesi na nzoto ya roi Salomo, yango basele baaphrodisiaque tu bamogombo boboma papa tika mama moto aki na 1000 basi. Donc soko osali calcul mo simple, Salomo aki na 1000 basi, année yana combien de jours? 365. Donc ezalaki soki tena na 2022 po mono fo 2025 wana soki mela basi nyonso chaque jour. Donc Salomo, soki otali ye bien, l'esprit bien, alataka leso te, au moins afo boulot fe moko, alata me pantalon te, po na 1000 basi aza. Soki ameki Brigitte, ngai Pierrette beve bakaleso alata te, bapantalon alata te, yo na 1000 basi banso baotongisa nzela moko. C'est ça. Nga na félicitaki, insuffisance rénale ayaki nango te, baprostate azwa te. Vraiment. Ah, mais tosala bacalcul. Donc badanseuse bazalaka bazokabula lelo baleki na ngango oyo, baleki nango baza bacourage na baage moko mike, bazomema orchestre na bapoto, bazopesa bato bavie, mais likolo ya bapetite sœur yango eza baleki na biso, belesa badanseuse ya bapetite sœur na biso, bakamani nyonso toleka bana na coin, bazoteka baspaghetti na bamaki baka na bacoin oyo otika bana bagambele, bateka bapilipili epola. Bino bapesa bino chance na baleader, bana bandeko na bango bamema bino na poto. Surtout ça. Oyo ndeko eleki eleki, oyo eleki eleki. Ta toki bana mike, tolongo na mire ekole milai, ta tokoli tomona mire ekole ekole mikuse, po tolaka mikuse. Ah mais oui, oyo eleki eleki, bokokangama kangama nango kaka ta bima na nga, bima na nga. Et puis kala ta tozokola mibali nde soki bina mwasi apanzaka sa ya lelo, on dirait démocratie ebalusi. Soki oumeli nga bapublie yango, nabima nde nasala 6 mois mpa na ye. Eh, nabima na ye, oh mama. Vraiment. Rapport sexuel ndenge yaka elengi bongo. Eh. Yo ozwaka ata ofilmaka ye mpe kuna ozwa ta, mais bosalaka film na porno, bokomi ekiri porno bosali. Eh, donc dans chanteuse, leader no aza na mwasi na ndako, aza na baleki na ndako, yo telema na TV, olobaki na bima na ye, nabota na ye. C'est ça. Ata bino moko bozobomela bato bazoya nsima bolo. Génération. Bozokota na toilette, bobwaka mai te. C'est ça. Oyo botikoli etikali libela elembo na bakaleso mokolo ya pembe ezanga elembo ya ngenza te, eh. Ah. Tuna basokolaka yango. Non, tout d'accord. Ata ya Macron, soki otali yango bien quelque part, mais eza kaleso ya pembe ya mokolo mwa berere ebele. Tuna bato basokola, bakanga motema, bapela bana babondi na biso. C'est ça. Donc oyo bozotika ezotikala libela, ekobomela bato bakoya nsima bulo. Sala yango bien, kabwana na chanteur na leader no bien na Amiable. lelo komi mwa ba leader so olinga badiscussion na bango, baolaka badanseuse, Badanseuse. bachanteuse. C'est ça. Mwasi faut coopérer ne boulot vie nanga mwa biso ozwi chance, mal chance mpo eza chance te, yabenga yango chance, mais ngai biso evie yaki mal chance. Abiso ozwi chance ya obima na mwasi, kosala ne pai mofo olongole mosala. Kasi aloba yango susu te. Ah, toujours à ça, ndima. Ouais, voilà, voilà. Omoni akangi okati mpena na bureau, abi: "Amène moi les dossiers." So omoni bato: "Amène moi le dossier." Yango eza siko loba susu: "Amène moi les dossiers." Na beto mbata: "Amène moi les dossiers." So omoni bato alosaka non. Faut okabwana ye, parce que tozomona oyo lelo C'est ça. nayoka yango pasi. Mbilinga. Et puis la plupart ya baleader tout bakangama na bachanteuse, kabimani mwasi na ye, et la plupart na bango tout succès. Ekenda. Tomona bavie na biso Tabule, papa Tabule, pa son âme. Tomona bavie na biso babozi ndenge mpena azalaka, mais ntango amipesi na badanseuse trop, bachanteuse, tomona tomonaki même via latino kala pe te, ekomaka mpe bongo, olobongo akere bakere mibali mpo mwasi alobongiso e ya répétition ye atikali mabele polele. Ozomona mpena na alo alo na tolo ochange yango, obalusaka nango lokola ozochange bachaîne na télévision. Donc elobaka balo alo wana. Vraiment. Ozokoma limité mpo na momi, donc ti alongolo bato. Si, si. Mpo soki okangi mwasi na kanda, première parole mwasi apesaka mutu ezalaka ya lokuta. Soki okangi mwasi no na mobali to na mbeba, première parole apesaka yo eza lokuta te. Ndeti ndeni. Po akalme yo ti. Ah. Mpo otuna obima mpena na yanika yango, soki abe abima naye na AVC, bamwana lipapa natiki lipapa bifo akoso te, tumisaka nga meloko te. Jour ozala calme nde abeteli aya mobali nanga kala, mais tosilana si tosilana, mais abenganga kaka motungisi motungisi normalement azala su motu wana mpe sosi olembi auto olembi so olembi omotayika lokola azokobule nkoni apesi parole ya solo. Kozalaka na kanda te, mwasi apesi parole ya kanda na kangi mwasi na mbeba, apesi parole ya vrai, ya vrai jamais. Yango nga so na ntango naza kolinga mpo nakanga frère, nakanga frère makolo pa semeki na bino, mpo frère makolo erataka te. Voiture okopesa raison coupe lebebaki ye mete selele yango natelemaki, nake telema kuna, mais makolo mpo otelemi, otelemi. Nga ta na ndalinga soki namoni mwasi na mobali, nanda otuna te. So mwasi na mwasi na mobali bayepanga naza, nanda otuna te. So mwasi na mobali azoya pai, oza so otuni ofuti niongo. Eh, kapasi oyo nani? Kasi moto ali papa ti oyo nayebisaki yo, papa nazwa soli papa pano te, 50 $, nde namonaki 40 $ na vie. Yo si mobali nanga kofuta yango te. Coaching. Oyo mpe na poche 50 $ pamba, basi bayokani na bango. Bayokani. Nga so namoni mwasi nanga, ntango nanda olinga mwasi na mobali, nakosukisa te. Kara. Soki yongo oprésente nga oyo mwana ya oncle na songa, ah, makili ya koko na mingi makasi bokokana bo. Merci Mosaka. Donc bapetit frère, baleki na ngango baboma, basala eloko toyango posa mpa na bango. Yango mpe nayebisaka bapaster ebele ya lelo: boza lokola barobinet, Nzambe aza régie des eaux na bino. Donc biso bandimi toyaka tokaka mai, so tofongi tokutaka mai, so tokuti makila tokobanga. Donc so tokomi okuta makila, tokomi okuta eloko eza oyo Nzambe apesaki bino te, parce que mission na bino na mokili eza dépeupler l'enfer pour remplir le paradis. Alors soki bobosani première mission wana, ekomi ke oza na TV, obeti lisolo ya yo na namona paster mo 18 minutes na télévision, aobeta lisolo ya babolingo na ye ya vie na bambwakela na ye, et puis azoba alleluya. Bandi mpe bazongisa amen, oh alléluia, que Dieu soit loué. So bien amen eya que cela soit ainsi, donc ezala bongo. Ekangama bongo mpenza. Yo mpe masolo ya bolingo na yo, makambo nokutaki kuna, bato bazongisa alleluya, bazongisa amen. Osokoli mpena osi chemise na yo mpo oka makambo bongo. Ah, donc toyeba eloko tozoluka na vie. Bachanteuse boyaki boulot, bozwango na boulot, badanseuse bozwango boulot. Botika ke oye okomi opesa de simone compliqué bato. Yango wana baorchestre oyo bachanteur, baleader balingaka bachanteuse, balingaka badanseuse. Na orchestre nomona badanseuse na bachanteuse balekaka bamusicien na bango na valeur. Oyoka koma après koma leader, koma ya danseuse wana, après koma leader, pardon, koma chanteuse wana. Ok, na suka nyonso bamisie bandolongwa, bandokangela okanda, babimisa bana malamu awa. Soki poto alakisi ofasi mwaka boke poto atikalaki, parce que soki tozongi kuna kuna eza nango afriza mbili ya beli na tabulei biso tosali. Jésus aki na baleki ne na bapotre Jean wana leki ya Yesu te, mafula ye mingi te. Banda baleka mamutu, sur toi Pierre je bâtirai mon église. Mamutu Pierre baki na baleki na ye je pas tout atolo te koya Yesu ya biso bozela nanu. Non, le fo oyebele kosala. Nga namona Jésus abenga mama ne femme. Mokolo akobenga ye, azobeta na mosolo ya Nzambe, abenga mama ne femme. Donc faut baleader na biso, bachanteur na biso bayeba toza na besoin na bango, toza na besoin mingongo na bango. Makambo ya bolingo, distraction. De na lingala tobenga yango, tobenga makambo ya saleté. Ya na lingaka te eleka na te, fo tobenga makambo ya saleté. Ya mpe na rubrique mon hôpital, soki babengisi batala maladi mabi yaka na saleté, oyebi to tokola te ete tonolakisa saleté mpa bato na nzela, tobombaka yango. Donc basala eloko toluka mpa na bango nde na biso bango ke na robinet nango tona besoin mai, tona besoin ozomona makila te, eloko ya saleté tokomela yango bien te po ekomi distraction. Oyo abwakeli, ombwakela, oyo abwakeli, ombwakela. Bozoluka nini? Bokoyemba mokolo nini? Ese yango tozela mpa na bino. Singa tikala na elamba ondenge moto asala mosala ngo tala. Mais so otali betonga moto alekaka avant, ese tonga monana butu ekatana kaka, oyoka kapasi wana tonga te ata ya moke. Oyebi kodeye badegré ya misu nyonso ozokende na kokufa, koluka yango na linete te. Tameka wana kokotisa singa na tongo, oyeba mpe misu nyonso moko okende kokufa. Pierre kotisa yango biso te, nabaki ya libiso monene limoso ndenge misu na nga. Biso mibali tosala bateste yango te. Ta toyokola biso tu bajeune, toyebi biso mibali toza na teste so tonosala so naza nanu kosuba mabele panzana. Ah ouais, tous les garçons so osuba ta tobayiba mike so osuba mabele mpena yaye na opanzana. Mais alelo mona mpo osuba mpe ezokitela yo, osandiki aya nakomokende déjà. Kasi ndenge omona bandala ya bibembe na bakartier batie na coin, eza lokola dame. Un jour mpe ekoma mpa na bino te, yokataka ya mpa baninga te. O koseka te, un jour mpe eya pa ya bino. Tosapere oyo chauffeur courbière asalaka, ake na cimetière, mazonga na motu moko, azonga incomplet te. Tokende na cimetière, azonga incomplet, totikaka motu moko, tolosaka ye wa biso tu malembe malembe. Vraiment. Ouais. Merci Blanchard Mosaka, toke na deuxième poule na biso. Parce que yo pe na honorable Zakari ba ba mpaka na yo. Na retourne ata programme na sima po Te na tuna programme na sima po wana. Mosaka sans programme ya BCBG eza lokola parfait zangi solo. Parfait zangi odere ba ondima parfait na makasi. Toto bo na JB na wera ba préparer pe concert ya munene, toto mona ngo ya onde to sisa na. OK. Osenga pe bon trop hein na poto. Ah? Po osenga pe mola ba. Osenga nani? Osenga mola. Nzambe na tikala sika. Aotaki opublier ba message na yo, problème eza nini? Nani? Vieux Zakari? Oui. Napesi soki bapresta bien te na nani na Dubai, eya faute ne te. Mama, tuna ata question moko te. Nabakisi misato. Vieux Zakari, nga naza na problème na ye te, aza kulutu, na respectaka ye parce que nazwi chance, bon, naba nazwi chance nayebi te, parce que nga vieux Zakari pa aya na Kinshasa, papa ma papa pa manda na Équateur, croisement Équateur, par exemple Équateur Maniema na Kitambo, mpo ya famille bato abale. Nabeti na Flori Manda bale, nabeti na Eric Manda bale, nabeti na Manda mosusu aza na Afrique du Sud wana bale. Bango bazalaki na division afc ekinga mpo nga azalaki na division d'honneur. Nanoke ndako wana banda kala, namoni nde vieux Zakari awuti mboka aye wana mpo ya baza kino anga. J'ai eu la chance ya komona ye ndenge na quartier na nga, nga mpe natif ya Kitambo. Donc naka na problème wana vieux te. Vieux na kamwe, via publier, alobaki na TV ke concert ya Wera na Papa Chéri na ba Blaise Bula e osimba te. Ngai mpe oza na parole ya prédisance te, yo koko prédire l'avenir te. Moto aza na parole ya prédisance, moto ako prédire l'avenir, c'est le seul Dieu oyebi le lendemain ya motu. Yo na baso moto olali nanu te, koyebisa so ndoto kolota te. Zobule. Ouais. Donc via ayebi avenir aba papa chéri c'est roba monte conseil ne obeta te et osimba te. Po ba associer que te c'est un opportuniste de l'autre tout faut yazala. Soki aza te baby, soki aza e Asala pe belé na wenge ti. Nazoya. Na okomati. Mais za lokuta. Wenge bisi mulolo na 83. Yazaki na likasi na kangede. Na ouais. Wana bapesi yo ba news. Non. Ba recherche. Ye aye kini koya moto ayene kini honorable Serge Kayembe na honorable Colette Chomba. Ye atangi aki na lisasi na kaneli na likasi noko na ye ya soldat mpo alobaka naza mwana soldat a mwana soldat te eza noko ne ya soldat ajida auti ne kananga ye ne likasi ta banome no oncle na kamina atiki ye nde mpe akutani na Serge Kayembe ye aza na Athénée Mipendelezi Serge Kayembe na Athénée Uchawi bakutani lokola Serge Kayembe nauta Kinshasa azoya ayi moto ya bakerli amemi badisco kote kuna basmef nde sikoyo ye courage oyo ya kolobela ebanda kala abandi kolobela Serge Kayembe neti porte parole ndenge apa papa chéri tosali mpe boulot mo ngani nasala pa papa chéri pasala pa Serge Kayembe bongo mais kala alors sikoyo ntango Serge Kayembe alingai ya abisi ser na Colette Tshomba nga ozonga kini te soki obengisi camarade otindi so debie te nde azwaka visa donc aza merci Serge Kayembe nde Serge Kayembe azwi aye na ye kini aye sikoyo kini bango pa papa manda kote na biso nde akeba ipeni na ye nayebaki nayebi même professeur na ye ya département histoire on apesa écriture on apesa écriture historique kamba ya bwacha nayebi même professeur na ye arespectanga mosaka oza historien par état mais ezalaki aza par profession nazoya nakoma wana nga aza na problème te nga je fais que relater l'histoire omonaka nini mpa nafinga nani boyo non nabeta ndenge awuta ndenge nayebeli nde tokutanela nga aza star avant vie nabimaka vedette nabima naza na Congo nga naza star avant ye parce que na 95 nga nati vite abi bazwi binanga balekisi na TV5 or na 95 Congo bavedette tout moto alekaki na TV5 Wenge BCBG 4 x 4 tout terrain babetaka Stade de France wana nga ti vite abi naza deya star so batika nde toka na Congo so batie lono na TV5 faut tia makelele boye te oleki pa kapasi obeleli na ndako bongo mokolo oleka na TV5 moto apimelo mai mokolo ya miliki okopusana pembeni kasi bongo nalekaki kutu naleki na TV5 na 95 ndenge nayebaka vie na ndenge mpe ser ntango akeba ipene ser Colette honorable Colette Tshomba alembaki bango te atie bango poids na RTNC bastagiaire nde monaka ve Serge Kayembe azoprésente Club des Stars na Thierry Pindi posengaki mpe mwa design mwa spe vie sikoyo Nzambe azalaka mpena nango te ayaki soki batiaki na relation publique mais ata lelo eza te mambo azalaki nango te ti lelo mpe eza okochange mongongo okochange elongi yaka mwa mpasi toyebaka kaka parce atoti baperika tokoyeba abongi mokoyebaka ye soki mpe abebi oyebaka ye mais abongi mais soki bongo te na mama ye moto moto bosala bato bakonda te moto oyebaka aza pierrette pierrette alaka monene a pierrette na Kongo toyaka bon soki oza monene batunaka sante no te soki oza pembe batuna te mokolo kaka tricot ekokoma lokola fitire bamama tokondi po kongola akobomwa aloka docteur aloka docteur ayebisaka mama mele miliki masomeli chasa kobeli te melaka miliki mpona sante kasi mona mama yaka te nzoka mama kufa na souci ya kobeli ve nayeba ye bongo vie alobi na TV aosomba lupango na biso atia yango garage nayebisaki ve finganga je peux tolérer naleki na yo mais kotouche famille na nga famille eza sacré oyebi grand prêtre moko bona mokili komona Jésus Christ donc Nzambe saint ya saint saint fois 800 saint bangi na mokolo moko asili kaka mokolo batekaka pa bakoteka te mokolo batushaka famille pa papa na ye abe ondaka papa apanzaka bapigeon ya bato mosusu bakweya mpe taso mosusu wana na deux pigeon ateka akweyaka donc Jésus asilika moko batushaka liso ya papa papa bongo mingi kotouche famille na nga ke lupango na soko otyango garage na mbongo nini ese viaka na lupango wana mapango te mapango te luvu lupango avanda na na bandu na veni na nga biso mokili mebenga yango merci Olive Lembe merci mama Olive Lembe, n'est-ce pas? Kasi bapesa bango 100 000 basala campagne ya ex président na biso papa Joseph nde yakanga 99 000 alakisi bajimi Mukendi na badavid Nsala bacheri la 1000 $. Kasi CNL ebima bongo te ngo te bole babima ta bambolo babima bango balion balakisi vete ba faux esprit ekabwana bongo yango asomba plan wana plan wana kuta eza na parking te biso ma lupango bavoisin oyo aza na deux voisin oyo bavoisin ni banani fulu na école bondeko primaire biso na wenze 3 so agangi moyi babomi nga moto akoya ete yaka fulu wenze monene école primaire. Kasi tali soki yo moto esi moto akotala na fulu na place ya bien. Mama neti wese kozela solo ya bien te na wese. Wese eza gaz solo, nie solo. Boye te yo kangama na fulu. Moto ana wese na ngai solo ya bien aza lokuta. Wese eza ya de solo, gaz solo, nie solo. Sikoyo yo kangama na fulu solo nie bien ozala na. Ye mo mpasi aza na kotya parking te, aza na parking te. Et puis kosa na na gomela ma campagne to na bandu ka wana. Via vana likola ya immeuble na ya ya limete wana. Oyo ezanga architecture. Oyebi yango te. Bato ngo batiaka garde fou ti na troisième niveau te. Te ko saka na famille na nga, osala famille na nga garage. Eh, bobeta karate. Hein? Bobeta karate. Frère Jésus abeta karate na église. Alakisaki batouche mpe batouchaka te. Ta tout péché est pardonnable sauf moko. Soki otumoli Saint-Esprit eza pardonnable te. Ozozwa na parole aza atanga mwa Bible moke. Bana donc atouchaki mpe batouchaka te. Famille na nga mama kufa papa kufa. Ah non, okotia mogazi wa nani? Oza nani? Okosaka na fana batia oretire parole na osala 5 5 émission. Au 5e. Ah. Natike na 5 bimba. Ah mais oui, parce que fingi famille na nga tia oretire parole. Nga na problème na été. OK. Nga nga tumbili kwanga nga eza papa chéri, tumbili kwanga na nga eza BCBG. Tant papa chéri s'impliquer na ba faire moko yo ba ke simba te. Naboya yango, naboya okomi ofinga famille na nga. Famille na nga ebetaka miziki te, finga nga. Boye te, finga nga na kotolera kulutu na kolimbisa. Mais loko toucher famille, non. Non, non, olakisi que non. Viens baza na mbongo, atindaki amer batekela nga te. Kusha ngai na amer, gérant na ye. Ese amer yango ebozonga nsima, oyo ekendaka liboso nga mikete wana minzoto wela wela. Oya kamina takinga, po takinga moto azongaka nsima te. Oyo venga minzoto, soki nalengi bato bata so nayika mpasi ya mère nazonga nasala oyo nde na problème wana boîte batya bakali moko kami nyonso ezonga eloko nyonso ezonga nsima te eza takinga mpo takinga moto asala théâtre abi azongaka nsima te lokola takinga aza moto ya minzoto wela wela bokende na cabaret liyoto bokende tekela yango takinga. Deuxième carnet bayelaki ngango mpe Pontiac ya petit Chico Sam napesi mpa mbota na Canada mbote na États-Unis mbote. Mais asimbisi yango na 700 $ pa petit Yannick naki mvula 900 $ intérêt. Mais bayelanga ngo na petit Yannick, petit finga nalembi na ngango yo simba ngo na 900 ngai intérêt na bino nga naki esimba bazongisa yango bokamini esala accident limité na balabala yo na mbongo bakamini tomonaka pale na libanda wana esaloko eya réunion etemakaka te etambulaka te tala vi wana alala te. Mais bino bakoma touche na bino bafamille hein? Na télévision nga bana bana ya tina fingi famille na ye nga telemi kai yelaki na famille na nga aza omoni nga akolaka na nzoto na cerveau lele bato bakolaka azokola cerveau atie na libumu vie na normalement na normalité ya bafere kombo ne mpena nyonsologue ayebi makambo nyonso donc ye nyonso otouche famille na nga me nga ake na famille te famille manda nayebi yango moto abimisa na kitambo mpo toyeba ye Richard Mukemai oyo asala balinga la facile ntango azwi mbongo abenga na ye vie na nga vanda na itexile yo pembe na veleto me nga vie na nga bato na nga nayebi famille na makambo tu nga yabi na nga nga na senga obike ntango honorable mobimba oyo kozwa bamessage tosoloni na 2014 opublie yango na internet kenga nasengi yo mbongo nayebi te soki oza honorable to oza déshonorable soki opublie makambo nango natangi message yango viezaki naza Pierre akabelanga mbongo soki natuni yo ti wana onga azoluka otya kote ya peut-être 5000 $ natindelaki yo ta 200 ta 100 otie kote nasengaki yo mbongo mais kote otindeli nga mbongo yango eza te. Même na bawestern soki osumi mbongo bapesaka mwa papier mwa sushi moko ozwaki mbongo awa soki kote kote nazwaki mbongo nasengaki mbongo na ndimi bo kote nazwaki mbongo wapi yango eza te. Or nga nakabela ye mbongo asali lingala fasi nga kabela ye mbongo deux sortes. Wana cop asali lingala facile abengi ngai petit na ti rubrique moko ya proverbe. Ah, mais naza na proverbe te. Ngabi oh nga moko na kotia ko nasala ata 7 mais natikeli yo 100 proverbe oyo Thierry Landa ndako oloba na TV natikeli yo 100 proverbe oyo papa Lutuma force eza proverbe proverbe moko mpa na ngai nakwa nzembo donc natikeli yo 100 chanson napesi yo 100 proverbe ofele et puis mokolo atiaki mpo ayebi nga aza nasengaka nasenga ye nandimi te Kongo esengaka te France kutu eza na niongo France esangisa na bamacron na bato to bana kati bana niongo ya Chine ya 12 milliards États-Unis ya niongo ya Chine ya 80 milliards bonga mutu moko kaka boporte parole so nasengi ye ake honorable mais namoni nasengi mabe nanga mpo nasengi apesi nga te bon totya kosenga na français nani ngai nani grand seigneur. Totya kosenga na français seigneur. Bon, ngai ngai grand seigneur mpo ngai nasengi kaka ye. Ye sikoyo asenga Congo basunga Zakari Emeter 1 dollar, na bamama bapupula bapesa 1 dollar, na bamama batekaka bitabe bapesa 1 dollar, na bana poto bapesa. Ngai napesa 100 dollar na kati ya plateau. Sikoyo ngai nene grand seigneur, ngai uti napesa. Abengisa tous les porte porte, bapesa mbongo te. Naleki, napesi 100 dollar. Bamama, mama moko akembaka ne, mama moko akembaka na ye mona ateka, moto ateka makala na ye, eza na nguba ya longo 2000 francs mpo ya kotika. Akosi biso ke bémission ndoleki ofele na lingala facile, eka ofele. Donc ngai nani grand seigneur? Grand seigneur eza ye. Bobomaka moto. Mais nani apelisi yango? Ye moko azokotisa, azobongisa so makala. Oyi koni oyo, so ozobenda yango, moto ezokufa. Mais so ozokotisa bien boye, ezopela makasi. Moto akotisa yango bien, ye asalanga bémission chaque jour. Asi pati yango, oza tuna prix ya lopango na biso, atya yango parking. Oh, natindelo eza wati so nabimi na tindo, tokosala émission, tinda. Pati boma moto. Te, pati abato ayebi eloko te, atangi nkombo na ye. Ah, pati Ambroise, tuna ye soki ye aza neti balesheki na classe. Balingaka kozala moko te, fo bozala ebele mpo ofinga professeur. Amoni likambo yako, ye moko aboyi, abeli so na pati. Pati Ambroise alobi eloko te. Tasala boîte na Dubai, aza na Dubai, naza na Dubai, nasomi immeuble moko awa di pati Ambroise. Bo yo ese nga mpena nga mosaka okobetela masolo ya Dubai. Nakenda yango air, nalingi natindaka bato air, nalingi visa Dubai. Nga senga nazwa yango na combien? Dubai nazwaka yango nde navandi, nazwaka na babar, navandi boye. Mais visa Dubai eza na bagambela, eza na bawenza ya bayaka. Nga zwaka yango na telefone, naomela biere to naomela vitalo, nasengi yango David Putu, tindelanga yango, Adamo, tindela yango visa Dubai. Na Dubai nake, na Dubai inaningi ba 2 jours, ba 3 jours. Visa Dubai na Dubai oyo visa azotiela monoko, voyage ebele. Me na Dubai azotiela makelele. Visa Dubai eza 70 dollars na Dubai, 70 dollars, nazwa yango na 2 minutes. Visa Dubai, congolais moto akomisa yango cher, 130 dollars. Ah, bazwa yango mokolo moko et puis na minute wana ela balalaka te. Batindeli yo, oke na cyber, obimi cyber to Congo, obimisi yango, oke na papier makasi na ofungola liso na aéroport. Et puis congolais, bacongolais boni baza na mapango na Dubai? Dubai atekaka mapango te. Okosa baimmeuble oyo yanga na dera po place congolais kosomba dera, yo kosomba lopango na dera. Dubai batya mpena baya politique commerciale, batekaka eloko te mpo bayebi bondolala. Dubai okendaka yango eza hotel na hotel, hotel, hotel nyonso batekaka biloko tu na se na bino. Hotel nyonso eza na restaurant, eza na bamagasin na se. Kope moko ya na Dubai, soki okimi Congo mpo kende Dubai, kope no moko yaka koyeba kopesa babiloko eza olakisaka bato yango. Eza kaka kope moko na Afrique du Sud, gardinage bapoya. Tokendekende, toyebaka, tokanga bakope nango. Yo kumisi na nga Dubai. Bon, tokota Wenge, tokota Wenge, tokota Wenge. Tiala se. Omoni, tolobaka na proverbe boye: papier hygiénique ya chasseur ezalaka likasa. Chasseur asali, asali toilette na bokila, akosoma papier hygiénique na balabala te. Papier hygiénique ya chasseur ezalaka likasa, mais likasa ya nanasi, chasseur abango asala yango, longola yango salite mpo porte pique ekoki kobebisa evandeli. Nga aza likasa ya nanasi. Tout le monde n'est pas tout le monde. Naza na problème na yo te. Nga nabateli na sauvegarde image ya leader na nga na orchestre nasalaka. Omona, otelemela na okende na famille manda te. Oyo ebatela yo, oyo evandisa yo ti lelo na famille, ata mpule oyo neti obuka mango tya te. So papa manda asekwi lelo, amona ndako nde ndenge atika ngo. Mais soki epai na biso nyonso, omona pa biso na salon naki porte parole ya pasi oyo. Donc toza ndenge moko, toza na makambo na yo, bomengo no ya yo, makambo no ya yo. Mais soki osengi pardon na famille Mavuzi te, seke ya nanga liboso na baya nanga mibale babenga na papa Blanchard, lobela ye. Bavi nanga bato ya logique balingaka biso babi atouche famille oyo eza Wenge te, atouche famille. Donc na okeno boye, soki ocontinue te na otouche siko famille no, parce que moto alongo bilamba biso te. Biso tokotala, toyoka soni kwani kapasi tovandi awa na boye, tozala ngo ebele okati bilamba otika moto na paster na biso toza na bayani, moto akanga miso atiani te. Ah, kapasi makasi. Ngai na otyaka maka Dubai oyo otyaka, tomona. Vraiment. Tomona. Donc vieux, respect tiso na dubanome na obengo vieux. Moi, respect ki bantu eza longola parole ya famille na biso. Soki parole ya famille na biso te, mais tuna nanu mosaka. Ngai na biso ya Nzambe, nakotumbola motu te. Mais so moto atumboli nga, sele fo na gagné. Obi bitumba Goliath na David, so babi babunda lelo, Goliath abeta David po yo mona Goliath te, ayi monene bapake asa. Boluka mpe bokontrole pecho ava tobunda, mabanga na poche, abete lokola boma ye. Neti nga vie na otalaka vie bilobela, vie boye, vie nyonsologue. Donc nayebi nde na ozwila ye avantage na na raison. Po Congolais abosanaka trop. Mbata yaya beti leki malheureux apesa leki conseil. Mais oyo leki azongisaka miso aleki impoli boye te. Onga na koloba bato bamona nga mosaka mosaka mais oyo vie asali koloba kotouche famille na nga bato mona mosusu bamoni yango neti ye aza na monopole ya kofinga te, oza na monopole ya kofinga te. Zala mwa prudent vie. Hein, tout le monde n'est pas tout le monde. So retirer comme parole ya famille mavuzi te. Omoni mais omoni mais mission tu na nosala ya wenge. On a 60% wenge sur 40%. Tika boyiko. Ah mais famille nanga so ozwi famille nanga parking ozongo lokola Nice parti oyo Nzambe asala biso ekimisaka salite nzoto na biso ozongo lokola poubelle ndako ate eza kitoko te ezangaka poubelle te poubelle mondele azwaki da poubelle aparti ya Nice ke parti mwa biloko ya kitoko ekoti ekoti mais bokomisa ngo sokomi salite bokobomba ngo pai moko parle to ata ya danger ezalaka na Nice nango na Nice nango poubelle sikoyo garage ya suka masolo lozwa pai na biso neti mpa na biso neti eputa bino na Congo ayo mpa na biso na pa oya pa bato oza na pai te famille bokola famille manda baswanaka te ezalaka bien te eza goût te oyebi suki so ezochange place echangeaka nkombo bakobenga yango cheveux cils paupière masasamba na se mwana ntango te mpo bala balali te vie oza sikoyo suki nini il faut mingi boza suki nini tobeta biso masolo vraiment tomoni papa chéri na, na Werrason place moko baactualité na bango eza boni avant tout ça. Ah ouais, concert nostalgique, ouais. Même William Manwana, papa ya 15 gosses, asepelaki nango makasi. Concert nostalgique, batikaki bato na bakese kese ebele bazwaki lisu, mosusu bazwaki litoi te. Donc veut dire quoi, ebele bayoka bazalaka bamona bango pai moko te. Asikoyo Nzambe asali grâce na canal ya Amadou Djabi, Amadou Djabi, patron ya Massa, je le salue ya passant. Ye moto azwi grâce ya kokuta bacrane wana, bamonstre ya musique congolaise. Po eza makambo moko Nzambe, po babrassicole, babrasseur na biso batya 2 millions 2 millions na papa chéri na Wera babeta pai moko esimba te. Compagnie ya réseau téléphonique na biso moko Airtel batya 1 million 1 million, gouvernement meka esimba te. Mama bazwi yango na mbongo bango batya te. Batali no bamasa mosusu fo bazwa mwa 1000 francs, bamasa mosusu mpe bayebana, bamasa mosusu bazwa nta makambo posé. Soki otali bien omona c'est purement prophétique, hein? Papa chéri ayembaka nzembo moko, ayembaka asalaka vocal moko na lisaponge mpanga namonaka tanga testament ya musique ya wenge na bango. Bandeko boyoka lisapo ya wenge muzika ezalaki monkolo moko ye na ndiba boma JB mpe na Werrason ale Makaba Didier Masela basangani basali mouvement, basali wenge muzika mouvement ebimi Adolphe Domingezi ciel ebula baye nkokoli eza testament. Po testament ezwaka valeur so testateur akufi. Testateur eza moto asalaka testament, atosalaka boye tolobaka bo mpo mwana totanga mpe mwa classe mpo wana double classe te. Nzambe akutisanga atangisaka nene bastar kaka ayebaka décision ezala na futur yango natanga na bastar. Donc omoni soki otali premier jour bakutanaki, bakutanaki kati administrateur bango tout kati administrateur. Chose bizarre, Nzambe asalaki bango grâce bakomi nango te banda na M Makanda Ngiama Werrason Mpiana JB Mpiana Masela Didier Makaba Alain na moto ayebi biloko makambo oyo mosaka mavuzi nga ba 3 M wana. Donc Nzambe asala grâce moko dans le vide kaka bongo ke bakomi nango te banda na M et puis basala boulot basali nde bayemba na testament nde mpe bakutani premier jour, deuxième jour badolphe balobi na Kinshasa, bablaise bula balobi neti Blaise Bula bayebaka te aza mwana classe ya papa chéri ya première primaire ti sixième primaire ba moko. Ndenge nga mpe nazwa chance ya kotanga ba moko na école primaire, première primaire ti sixième primaire na garçon moko babengaka Makulu Ngunda. Makulu Ngunda oyo mokili meyebi adila nkrai ekokota Robert Robert ekokota mwa classe na biso voisin nanga. Nzambe ayebaki décision ezala tana bani bavoisin kotanga na bastar na première primaire. Nazwi diplôme d'état classe moko na six star bayembaka te mais moko ayembaka moko oyo batike bayembaka te mais baleki bato bayembaka na bakombo moto Papi Kabemba, secrétaire général ya maison mère ya Ferre, moto wasengaki mpuni stratégie to ya maison mère na nzoto na ye wasengaki mpuni Wera kuta papa président Wera ndo meme partout moto lokola Pi Roger Ibula bacollection Pi Roger mwana mboka te Pi Roger Ibula bacollection tozwi nango diplôme d'état placement moto lokola Gino Kota oyo oyembaka Saint Valentin. O Blaise Bula asali Saint Valentin. Classe moko. Mashiro Kifaya. Biso tu na 6e moko. On ba star na ba star. Euh, moko sikoyo na kotanga kombo ne bato bayebaka ye na kombo wana te. Pichu Dikala. Oyo obenga de Pichu Savani. Comprendre. Chiki moko. Yoka bana 5e na biso. Willy Bula. Suzuki Luzubu. Donc nzambe ayebaki mosala décision moko ezala mosika. Faut na kutu ba star wana mwa avance. Nga kuta na Fally Ipupa. Ye na na Fally Ipupa aza ni na quartier latin ni na talana ta nga naza na mpe na BCBG te. Nakuta dia na Fally Ipupa. Donc nazwa chance moko kuta na ba star ebele ebele. Na inter, tandaki masa inter. Toye test nzela monana mbala biscotte star. Donc nzambe ayebaki discussion bakapasi bakoyala mosaka un jour baviesaki nanga baloba yo miyebani avant miyebani l'avant miyebani lano avant ntango 18 heures oya eloko nga ata droit moto atala match ya léopard un congolais atala match ya léopard aliaka vente boye te mpo soki osala erreur match ya sino okabi biloko nga nakaba to biloko pour premier pays ebetaka joueur oyo ana club te garde na biso akadima ndako na mama oyemba na abi na ndako nango ayemba na léopard na monde esalama te oyo na pays eza na politique sportif te politique sportif ekoma ndenge nini ministre ya sport asololi na bakonzi tout ozobengisa baentraîneur baentraîneur bape baentraîneur ya bakongo bamorino bapep guardiola baancelotti bobengisa bango bayaka stade na kin baatala stade de martyr bazwa bajoueur bakenda nango na équipe ya makasi bapremière division yango so omonaka baéquipe bajoueur na soso kombo baéquipe babetela mona équipe ya babiscuit na poto mosusu azobeta na équipe neti ya ndenge équipe entraîneur yango brisili young boy kasi michel abeta na young boy oyo young boy eza biloko neti babrisili te boye te sikoyo basénégal bakabina 18 pro ya première division bamaroc bina bahakim akatelaka messi na neymar mbappe passe ozomona mpo bana politique sportif fo kobengaka bango fo mpe kokoperaka fo kokopera bina bayawa samuel etoile lelo akoma grand prêtre moto abenda ye atekaka bakoka ya grand moko na quartier moto abetaka bali batekaka bakoka ya grand ne na quartier moto abenda ye akomise bo claude leroy babengi na cameroun na cheka mpina bachekaka obengisi bango bapesa bango mpe mbongo zwa joueur na joueur oyo zwa oyo na oyo zwa bongo biso te biso joueur akendaka na ndenge na ye moko omona match moko babeti 4 9 na taki 4 9 bokotya bi ndenge bokowelela mpo eza na te mais déjà 9 mo nyonso alingaka atya bi na bana yo tokota ngo wana te mene okipe ezanga mener de jeu ti lelo toka na mener de jeu te mener de jeu putu avandi nde na lubumbashi mener de jeu na kini putu barebele te baka moko moko toka na mamale toka na santos toka na kiyika baka nango ebele te bamene de jeu baka moko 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 na barcelone mbula na mbula messi po cristiano bamene de jeu te yango okokompara cristiano na messi namonaka bato nde bakompara bango bo nayebi te mpona bakistar kaka mais normalement baza role moko te moko aza meneur de jeu moko te aza buteur puis faiseur de buteur mais cristiano aza kaka buteur tout, tout, simple, tout simple donc ye pesa pasa atya bi kozela sopa te ndenge messi asala okomoni na d te okomoni na 3 te messi okomoni partout mpo aza jonqueur donc ozomona toza na meneur de jeu moko awa lelo trésor putu oyo tokosala aza te apart ye petit kebano moke oyo tu batikaki meneur de jeu aza te bosoki toza biloko na ndako recho eza te nzungu akolambela te tokolia yango ndenge soki opesa nyama bilei yeba eloko aliaka soki opesa nyama bilei yeba eloko aliaka kopesa lion bilei te opesa lion pondu akanisi omona etaba kolia epuis makaku fo ayeba ke makaku ayebisa mbwa soki osepelaka singa na kingo mpo ozanga chaînette nga mpe namona yango lokola ceinture na luketu na nga kolinga mpe nalata yango na kingo neti yo te makako asepela singa na luketu mbwa asepela yango na kingo il faut totalaka otalaka non oyo fa koka oyo na oyo boye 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 soki omona ministre ntango mosusu ministre ya sport olia abengisa basportif bapesa eboule omona abengisi basportif te abengi bato mosusu taso abengi corps mosusu mais faut basportif bayala na bakala wana bambiaka wana mais bano emmanuel kunde aboya bapro baya bazwa kane bango tu baloko bazwa kane emmanuel kunde na cameroun lelo tala batrainer ba sénégal tala batrainer ba cameroun bayongo wana basongo wana babeta biso eza mwa pasi yango tozozwa na biso yango te tolelaka soka ndai tolelaka ndai esi azwaka basalutation na banani blanchard mosaka ema na papa chéri concert na biso le 30 juin boya ebele eza concert moko nostalgique. Boya mona ba kakol. Po komba kakol ewuta wana. Oh, kasi bango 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 ba les grands kakol. Kakol comme ewuta wana. Bomona ba les grands kakol au grand complet. Boya le 30 juin concert moko ngalo nasenga président de la République absolument ba billet nyonso ya nango fele. Bon nyonso amona. Événement. Événement na ye ya mingi te. Et bakomisa yango mpe ta mwana roi club d'amis chaque année babolaka ata na pays moko babetaka ata pai mosusu mpo bato bayoka masolo wana trop mais bamona bango te. Donc jour wana eyala bien ya concert moko ya bien, boya tosepela ensemble. Soki mpe VIP nango ekozala mpo motu moko atuni nga me ndenge mosala Wenge lelo, bato ebele balandaka yango bakoma bakonzi. Est ce que na stade mpena bakonzi ebele bakoya? Nakendaki réponse ndenge napesaki réponse simple nga pese na stade, président de la République ayaka, mokonzi asuka ye wana. Bongo yo mokonzi nini aleki président ya stade te? Président, mokonzi asuka, président Fatshi ayaka stade. Sikoyo yo mokonzi na kati mpo président Fatshi, ozala ndoki, ozala mbwa, ozala nani, ye président na yo. Soki ozalaka na Congo, ozala wapi, soki ozalaka Congolais, ye nde président na yo. Bo sikoyo ye ayaka concert, bongo yo koya concert te ndenge nini? Président Fatshi, respect. Mosala ezomonana, tozosepela. Tosombi passeport na 99 $, tosombaka na 350, tomokende Lubumbashi na 225 $, tanda kokende wana ba 400 400 malemi malemi na 2 ans. Motu moko asalaki eloko moko na mokili aza te. Ngai naza na mutu na poto asala 35, atindi frère ebwakaka mai na 50, atindi neta miso ya père, père akufa, toyine na quartier. Bongo yo na 3 ans kaka bapesa temps, Covid akangi yo 2 ans, FCC akangaki yo une année. Malemi malembe tokokuta basoti moto, tozotala bato na se na peyo ya bongo. Malemi malembe nde nazomona basaka fuso okitela oyo tokomasa badala toilette na lopango lokola tombo. Ndenge nazomona basaka fuso komokitela aba na yo nde Kapache, Kapache, ndenge président okita, nazomona basaka fuso okitela badala toilette, tokomasa babrique mpo kosumbe kokóma na peyo ekomaka bima. So bosumi na coupe eyaka malamu apaye elakisi tozolia bien. Male malemi, président Fatshi balingi osala mosala moko, pays moko kote compte ta na 53 ans, obongisa na 3 ans esalama. Yo mona toilette mo basube na 53 personnes, bapesa moto, bapesa 3 kopa mai nie okende banzinzi bakoya. Mobutu c'est 32 ans, président 18 ans, papa 3 ans. Toilette mo basubi baniama modele nini ya bajekamine, bambongo bacoltan, bambongo bamanganese na 3 kopa mai obwaka te, nzinzi ekobima. Bapesa temps dete mosala, baprésident bawumelaka na bango. So mpe kani osangisi banene nyonso, baprésident ta 53 ovandi na yo. Malemi malemi, tolia kaka bien, tomela bien, bana batanga na bango. Tokosala mpe baprésident pamba pamba te, sangisa banene na bango nyonso vana na Igwe. Président ya Igwe oyoka lisolongo te, solo bivote babomi yo. Président tamino na veo basango abokolaka basoso, azwa salaire na kaba. Bon, président Fatshi osala sele bon, totiki ete. Faut bachanger badéputé, bato ebele faut bachanger bango. Te, maleme. Président atikala me na ye wana. Kasi eza lokola lupango, lupango bachangeaka baparent te, bana nde bobotamaka na mino nde bolingi. Yo yalaka wana, zalaka wana, faa na yo. Yo oza buka lupango, buka lupango, batuna yango pamba pamba te. Soki buka lupango so bamonaki na commissionnaire, tobengani yo. Avane kaka wana, avana. Merci Mosaka, basalutation na banani poto sisi déjà? Politicien tomona babeta ye kaka nani, babeta ye tomona mpena na poto, bazokisa ye papa na telemi wana. Oyo to batikalaka mona azwa ndika ntina moto afini yango, ebimisa litutu ye mpena babeta ye. Papa Fatshi, faa na yo. Bomikola kobengisanga babokeco non, biso babengisa na président, okomi politicien. Moko président Félix alobaka: "Mosaka, yaka na oya." Donc soki asisi kolobaka yaka na oya, nakangi biloko nyonso, nazaka na Wenge me nakelala mokolo kaka ntango asisi oloba. Ata toza lundi te, abina kuta ne dimanche bango, nakelala na oya na ndako ya Léopard wana. Soki Lion andolekanga te, Mosaka nabaki lelo te na président dimanche naza na nga isaka. Mama Denise atinanga biloko ya kolia, kobanga te, lekaka na yo mpo nazoboya dimanche mbwewa na mbula embouteillage na mivandeli ya mare atinanga biloko ya dani. Bon, mama Denise bamiliki mpena dimanche wana veste. Malema nde nakumi nalobaka malamu malamu ne boye. Oyo bazofinga baza kozwa bongo, ngam nalobaka malamu ya pays. Fatshi Béton azali bien. Béton. Fatshi Béton. Merci Blanchard Mouchaka d'être passé. Na Nzambe napesi na mpe Nzambe mbote ya Jésus mbote, mpo babosana bango trop. Moi mpe pasteur aleki apesi mbote te, mpesi ya Jésus mbote, ya Nzambe mbote, mpo grâce na bango mama kei na salle de mort. Bapatron baza ebei na salle de mort, balukaka souffle de vie. Songa bapesi ngo fele boye, facture eyaka te na sagesse apesanga. Roi Salomon asenga ngo, nga apesa ngo fele boso, nasengi nakoleka roi Salomon te. Wasalongo moto apesaki eluka ne basi, nga sikoyo bapesi nga nazoka baémission. Moi différence yanga na wasalongo yango wana. Napesi ya Nzambe ya Jésus, papa chéri, bato tu balingaka papa chéri, balingaka BCBG, nabosani te tete na maboko banque, napesi Teyo Zambota mbote mingi ya Teyo Zambota moto aliaka dollar elala te. Napesi ya Sam Sadila, maître Auguste Mukadi, napesi petit na ngai Yannick Wanza mbote ebele pazali, napesi maître Camille Yuma bambote ebele paza, napesi Aboubacar Liyondo sai fition sai sai vie de loin Ben Olondo manette mystérieuse nabosani ete numéro na nga échangé te 09 98 12 37 12 09 98 12 37 12. Donc bobenga nga air bolingi mpa nalobaki mabe, bolimbisa nga, monoko ezanga lokolo me betaka mpe libaku na motu, boteni nga rigueur te. Kobongisa mwana, kobongisa ekeko académie, kobongisa ekeko mingi, okobuka ye, okobuka ekingo, okolukaka faute mpe eza gu te. Différence ekeko mwana académie na motu te. Zwa gilet, tia mwana, tia ekeko mwana académie, omona makila te. Soki ti motu omona makila, donc naza motu nakobosana mpe bolimbisa. Bomwa malamu bozwa, boluka te oyo ya mabe na bokomisi yango grave. Donc Nzambe apambola bino, akokisa barêve le plus fou na bino. Ongo somi inter somba, ongo zwa libala zwa, ongo samaka motu zwa, Nzambe apesa bino yango. Donc mpa na nga mosaka, tokabwe na mosuni, totika na molimo, naza ya bino. R William Anwana, papa ya 15 gosses, prêtre moni ngai na ye. C'est ça, oya lisusu. Oyebi ke camarade na biso na yo moko akufaki? Laure Montana. Esalenga souci fort. Laure Montana. Bamama, bamama, bamama na biso. Bamama bazosala bapapa mabe na. Bamama na biso, boponela biso biloko mosusu, mais bolingo botika biso mo topona. Boponela biso bilamba kolata, boponela biso bamituka, mais bolingo bopesa tota chance topona bolingo na biso biso moko. Abalaka mwasi ya monoko ya mboka. C'est ça. Obengisi mwasi, le même mwasi acompliqué vie. Obengisi cercueil na. Donc chance ayaki voyage, aolakisa mama bana. C'est ça. Nasoli mercredi, vendredi babana ngai ke bakuti na hotel, akufa. Nalanda lisolo boye, esalaka mpasi. Soki mbwano moko aswi yo, eloko soki oregretter nini, bamili kopesa yo kabila bandeko nolio mo soka yango. Deuxième fois oregretter ndenge okangaki na nzela, na nzete ozela akoma méchant. Donc yo moko moto nyokami mpo obengisa motu, moto yango ye nda ye ye moto asali fort liwani ekoma mpe ya ton âme, Laure Montana. Chacun se touche le tailleur. So liwa oyo bakufa baza, oyo bakufi bazalaki pressé te, biso mpe totikali toza éternel te. Chacun son tour chez le tailleur. Kitoko ya cimetière otinda moto akufa te. Namoni ménéropole kitoko, nakisimba courant te, ozalaka ntango na biso, ozala ntango na biso. Mais Laure Montana pire biso na Kapache akufi te, bana mpe kala Kapache nga na yango mvukaka nga. Makasi yango na biso ya esusu. Te, nake libela tikele oblana ezalaka. Non, obono mpe okóma na nga na mwana yo famille vie Zakai. Oza lokwa Zakai, olingi famille na biso bolika. Makasi makasi kolo badansa wenge. Te mama, nzela mutuka, mutuka elekaka, nzela avion, avion elekaka, mais nzela linu, linu eleka te. Okomopesanga mpasi yo puku ana carie dentaire, amona na kati ya saki ya nguba, ta saki ya nguba mpena puku na kati maa na carie dentaire, bilei ne yango wana. Vraiment, napesi bamavuzi nyonso mbote. Merci Blana, merci Blanchard Mosaka, Wenge BCBG, mabele na biso. En tout cas merci papa chéri, merci bato nyonso. Moi te te te, oh kala te o. Merci na bato nyonso balandi biso. En tout cas bon chic, bon genre wana biso kala te toluka, kala te na oluka mpe papa chéri. Nayebi ke mo interview mystique esala vraiment biso bientôt, sala mpe interview na ye moko lite ya pete. Nalingaki mingi. Vraiment, non, ya na ye pa non, esa bien bobeta masese. Abetaki proverbe, abetaki parole moko na lobango kala ye, soki amodifie yango, soki ozo kolesa so mbwa na ndako te, kolinga kobenge na miso bato te mpo akoki so soni so mbwa molia na ndenge okobenge milo adongoli yo. Makasi. Fo yango mpena. Donc mpo na pouvoir pa motu, fo pesaka eloko. So eza te linzanza. So oza na pouvoir, olingi oya na pouvoir pa motu, pesaka eloko. Bapale beloko nomona tata ale asokolisani ye mo baa na Belgique te, bafingai mingi na mama encore basi Kinshasa, otiki mbongo te mpo batikaka mbongo te, so balia baningisa makolo. Mama obike fumbu ye na gwa, fumbu lia kaka lia, fumbu ye na gwa madesu lia, batabelaka mibali soso otika mbongo te na pale lia wana courant wana. Bye, à la prochaine. Bon, bah, bon, soki akiti elongi na se na sani, soki atemi biloko esili. Donc onde bakola na roi David nde banda okengela, soki akiti azosoka, azosoka bango. Bata na petit plus plus bato batikaka papa tikaka mbongo na ndako. Esala bien. Tikaka mbongo mpo ozalaka na parole. Vraiment. Mais nga linga mobali te akumisaka bilamba mwasi. Quelle concordance. Yo moto ya juriste ya maneke. Quelle concordance. Nasepelaka no na bleu blanc. Moto apesaki pantalon wana. C'est ça. Tata na bango. Ti ya nobomba yo kota sexe mais kota bilamba na propriétaire moluka jo moko. Yo moto otindi ya tricher. Opesa mbwa bilei te yanga komolia na libanda. Nabetela yo mwa bagarçon ebele baza na Congo ta. Bakoma bakovo omona somela masango ndire vert batie na réchaud. Atia mogomboro po atikaka na loketo apamba ningi koluka mbongo te. Donc kontaka na loketo madame. Batia vert ezotoka loko batie na réchaud. Na babar tala bango. Baza ebele. Elongolaka suki te mwa bakoma loko barekeli bango te batikala bakovo. Batia mogomboro boma papa tika mbeto buka. Merci en tout cas, tozonga na likambo mabala. Bye. Tozonga susu. Merci. Vous êtes à Kinshasa, à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé. Et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au plus 243 99 24 46 090 ou encore au plus 61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5/A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's House. Papa, oredezo yango. Est-ce que biloko yanga se yaki? Kokote les awat. Mbote na biso? Mbote. Maman Kapash. Yo posa. Ah na oredezo. Na conteneur. Na conteneur ba carreau ya chantier. Ba yebisinga sérieux za makasi hein. Eza pe na agence ya mbongo. Soko tindeli mutu mbongo pona kozwa yango eza facile. Kobosa na te oredezo eza pe na flat hotel. Bino batu bovanda kalibana mboka polana na ba condition ya kitoko luka oredezo. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa abosani eloko moko. Nabosani. Livraison à domicile. Na ndako na yo. Na ba petit colis. Baye kotikela yo. Express ezali. Bino moko boyoki. Soki omoni ke na famille bozalaka na bato ya mabe biloko ebungaka pamba pamba. Hein? Awa livraison à domicile ezali. Bakozwa bake kotikela yo tina porte ya ndako. Oredezo soki oyaka te Congo elingaki ekufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Oza na poto mpo na kotinda biloko, tala ba adresse yango wana na ba numero ya telefone, contacte Oredezo, okozwa biloko na yo ndenge otindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamu, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Brétigny-sur-Orge. Maman Kapash, Oredezo, frappe na aller, frappe na retour. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Ruth Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. Dès la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau, tout en la gardant éclatante et uniforme. Ruth Beauté aye lisusu Cynthia Kapash auti kosukola apakolaka ba gamme de beauté ya Ruth Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngolo. Yango gamme oyo ata bebe ya kopakola yango olingi te na yo ekita te emata te ozala loka mwindu kitoko e oyo éclaircir poso na yo oye a gamme oyo mafuta na biso yango oyo yango nde mikolo nazopakola oyo eza na base ya papaye, savon na biso eza na base ya papaye, mafuta na biso mpe kitoko. Baoyo balingaka monoko na bango ekoma lokola mwa rose, bokomi kosisa pepsoda mpona kobebisa monoko te. Ruth ya Beauté ayebi biso oyo acné sérum oyo eza mpona bato bazala mwa elongi ekotakota babuto ezosakano makasi, ozala na poto ozala na Afrique, buto elingi yo elongi mafuta oyo solution Ruth Beauté atieli biso yango. So omonake batache moko esali ngai ya mwindu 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 mwindu, Ruth atindeli ngai mai oyo. Mai oyo ezali vraiment naturel, ekobebisa yo te, ekosala yo allergique te, donc nyonso eza naturel. Omoni sa Ruth Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo basala yango na kati ya mafuta. So ozopakola mafuta oyo ozwi sérum nango otie na kati, eza na inconvénience moko te. Oyo ata bebe ya opakola yango, nazo recommander bino bagamme ya Ruth Beauté, bozala vraiment déçu te. Ovoyage ovoyage te, place ya moi, place ya moi te, place ya malili, en tout cas bagamme ya Ruth Beauté etikao kaka intact. Na conseiller bino bozala kaka toujours fidèle na Ruth ndeti nga bomona poso na nga ebebaka te, bosepela na poso na nga mikolo na tingami kaka na Ruth Beauté. Ruth Beauté umela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Ruth Beauté. Appelez-moi l'homme de Capernaum. Appelez-moi pour la deuxième fois. L'homme de Capernaum. On le dit peau. Donc t'as pris sa cosmétique. Sur le robin de pain. Peau. Papa 2 semaines. Donc t'as pris sa cosmétique. T'as la serre. Ah, on a des solutions. Appelez-moi l'homme de Capernaum. Docteur Brice, Martina, papa des semaines, il connaît le poso, le poso lui connaît. Docteur Brice, Martina, papa des semaines, il connaît le poso, le poso lui connaît. Il connaît le poso, le poso lui connaît. Docteur Brice Martina, bakisela ye papa, 2 semaines. Ozala na problème ya nduta, tampon, tache noire. Yo moto poso ekoma yo lokola ya ngando, balia yo bambongo epa ba mama fode te ba papa ba bomba bilongi. Bota la jeune cosmétologue ye oyo papa 2 semaines. Na 2 semaines apamba yo moni changement. Oza na besoin ba benda yo mwa bassin, ba sala yo taille acoustique. Ye wana docteur Brice Martina papa 2 semaines boyika ya loposo ye oyo. Olingi te métissé to yo olingi bois noir na yo ya ngolo. Botala ndenge ye asalaka bato. Papa de semaine aza fin, azotraite mpe lisusu bamaladi mosusu akoloba na televizio te. Toza bongo na commune ya Kitambo, na avenue Ntselo numero 269, juste kaka na maison communale ya Kitambo. Oza mobimba ebongo na Tshangu, balobi adresse eza se moko, keba bakosa yo te. Toza bongo na Njule Sainte Thérèse, couloir Zénith, avenue Kinzau numéro 28. Oza mobimba boyika ya loposo ye oyo, il connaît loposo, loposo lui connaît. Papa de semaine kimaki kaka sisa bidimbu ya badocteur. Sly with Rose vous offre ses meilleurs produits, des robes de soirée, des sacs, des chaussures, des perruques et d'autres accessoires. Nous sommes disponibles partout dans le monde, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Pour plus d'infos, contactez-nous sur plus 614 70 68 51 65 ou sur nos pages Facebook et Instagram. Sly with Rose. Capage TV. Capage TV.